Kitoko ye. Les amis TV ya biso moko ye. Oyo tika kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza kitoko boye. Les amis TV ya biso moko ye. Site malamu nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza. Les amis TV ya biso moko ye. Kofinga botonga venzora. Les amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto, président élu de Matonge. Eh, masta na ngai, masta Selesino, yo yebi na lela o fort mon ami. Mama na site, eh, monde entier. Mama sika yango oyo, les amis TV, Papi Mokoto. So lingo tala théâtre. Ba artiste, musicien, politique, sport, les amis TV, ça polémique. Papi Mokoto, talaka ye. Eh, président Eli, ya bana matonge, bana matonge moma, so vana matonge to yebi ete, so vana matonge te. So koya koya. So bono zo mwana matonge solo, oyebi Papi Mokoto. Eh, biso tout totalaka yango. De bazo, oloba nini? Oloba nini? Eh, Papi Mokoto, les amis TV, nga naloba mingi te, image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, ye nde makambo. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Site image nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik. Bon, Luyimbulik. Totalaka mingi na bana na ndako les amis TV quoi. Et to Samuel leka kuno pesa les amis TV. Bon, yebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko les amis TV quoi. Babi biso tout papi luau babi tozala na tosabone babi ne sape pas. Biso tout tozala na site eza moko. Ah, est-ce que ba site na bango tosepelaka nango? Tin, eh, nini yango? Tin, tin. Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka. Site eza moko. Ba site na bango tosepelaka nango? Tin, eh, nini yango? Tin, tin. Biso toponaka site moko mes amis TV. Ah, nde na ngai yo abora. Ya. Naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Est-ce que na kati ya monde na Afrique oyo site nini bosepelaka nango? Les amis TV. Bafinga batonga bakanga pamba. Site nini tosepelaka nango? Les amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko ye. Bafinga batonga biso c'est Les amis TV ya biso moko ye. Rendez-vous est là, kaka ndenge ezalaka, les rendez-vous partout dans le monde, les rendez-vous ekiti wapi awa na Ndjili, balobi kaka ndenge tolobaka na les amis TV esika nde makambo vraiment evandi, etaka les amis na kati ya mai, les amis TV. Merci à toi mon boss, Papi Mokoto, balobi les amis nde makambo nulle part ailleurs, bokozwa esika mosusu te, ba émission ya boye, ba émission sociale, ba émission politique, ba émission oyo nyonso musicale nyonso elikaka na monde eza kaka awa na les amis TV. Les amis TV epai wapi awa toza na mai ya Ndjili, bino bozomona balandi na ngai ya les amis TV. Mingi mingi bosabone, esalanga bien, talaka marakuja na kati ebale, alobi vraiment bosabone. Merci à toi Pierrot Malanda, balobi mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles. Biso vraiment les amis TV na kati ya mai kaka tozo landela vie sociale ya baye baza kotoyo parce que les amis TV nde monde entier. Bonjour papa. Bonjour papa, maman. Boni santé. Te santé kimia. Awa toza wapi papa? Bon, awa toza na boîte ya mandefu. Kouti na Njili brasserie ozokende na quartier 6 na na na, na 6 na na, na Njili. Okoleka soki olingi okende na Ndjili brasserie ou bien olingi okatisa na Mont Ngafula boye, ah, okokatisa par bwato ya mandefu okeyi boye na oyo commune ya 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 ya, ya Kimbanseke, oyo nde commune ya ya Mont Ngafula. Commune ya Mont Ngafula quartier nini? Quartier Ndjili Kilambu. Ndjili Kilambu veut dire Ndjili Lemba Imbu nde balobaka. Ah, yango. Donc na ngambu oyo tokatisi nde babengi Kimbanseke. Cote Kimbanseke. Ok merci papa. Tozomona bato bazokatisa, tozomona bato epai epai. Pona kokatisa boîte oyo na ngambu papa bafutaka combien? 200 francs. Combien papa? 200 francs. 200 francs nde bakati yo na aile wana. Donc pendant la journée bobandaka heure nini pe osisaka heure nini? Nabandaka na 4 heures ti na 20 heures pona circulation hein. Bosisaka ti 20 heures? Ti 20 heures 30. Ekozaka bino ba problème te na butu ndenge wana kokatisa? Bon heure mosusu tozwaka ba tracasserie ya ba soda ba policiers mais ezalaka vraiment regulière te hasardement. Sikoyo ndenge okatisaka batu boye ofutaka pe mbongo na l'etat? Oui bon oyo toza na Congo normalement soki l'etat ayebi biso te boye ndenge nini biso tokoki kosala mosala sans l'etat ayeba? L'etat faut ayeba. To l'etat ayebi akomelaka pe biso awa ba service nionso ekomelaka biso awa. Ah. Ok merci papa. Est ce que okoki kozwa ba ba clients na yo bakoki komata Si. tozonga na ngambu ndenge Oui. tozalaki? Ah. Mbote mama. Mbote. Tomoni yo awa tokiti na yo bwatu owuti na ngambu wana pe oye na ngambu oyo owuti wapi na ba ndunda na yo? Bon nawuti ngambu boye boye eza ngambu soki ozui boite okatisi eza juste na commune ya mongafula bon eza na veleman eza na lemba imbu sikoyo ngai nawuti kobuka ndunda oyo bisika mobali na ngai asalaka jardin. Sikoyo ndenge obuki yango bozo kende nango koteka wapi mama? Nde nabuki boye awa natelemi nakiti nango po nasokola yango après sa lobi na tongo e permettre nga nake teka yango na Boye na chaine oyo balobi eh mwana abotami sika na ngenge na ye Bo s'abonner bo s'abonner esalaka nga ba vraiment bien tala kaka marakuja ayo lukela bino ba news na bino ya bien nini ezo leka kati na mboka comment bato bazo vivre vie sociale eza ndenge nini biso vraiment na les amis TV toza vraiment monde entier toza partout vie sociale esalaka bien toza wana te kaka pona kolobelela theatre ou musique mais toza wana pona monde entier. Awa toza na bwato papa mandefu towuti na ngambu bomoi nde bakati biso na ngambu ya kimbanseke sikoyo tozozonga na ngambu ya lemba imbu commune ya mongafula na bwato ya papa mandefu. Sita kitoko ye. Les amis TV ya biso moko ye. Oyo sita kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site ya kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza ebanda boni yo fina les amis les amis site ya kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza kitoko boye les amis TV ya biso moko e site malamu nde boye les amis TV ya biso moko e image ya qualité nde boye les amis TV ya biso moko e image ezanga likwanza e les amis TV ya biso moko e kofinga botonga venzora les amis TV ya biso moko e babi papi mokoto président élu de matonge eh, masta na ngai masta selezino yo oyebi na lela o fort mon ami mama na site eh, monde entier makambo ya sika yango oyo les amis tv papi mokoto so olingi otala théâtre baartiste musicien politique sport les amis tv sa polémique papi mokoto otalaka ye eh, président eli ya bana matonge bana matonge boma so ovanda matonge te oyebi ye te so ovanda matonge te soki oya koya so mpona ozwa mwana matonge ya solo oyebi papi mokoto eh, biso tout totalaka yango debazo oloba nini oloba nini eh, papi mokoto les amis tv nga naloba mingi te image qualité kitoko. Nayebi se makambo eza wana, ye nde makambo. Oyo site kitoko nde boye, Eza mitimi ya biso moko e. Site image nde boye, Eza mitimi ya biso moko e. Oyo mbote bandeko na biso ya Les Amis TV. Lelo toza lisusu awa na mai ya shit ya Lukaya mama. Ya Lukaya. Mbote awa toza na mai nini? Mai ya Lukaya. Mai ya Lukaya tomoni bino awa na bapondu bozokanga, bowuti nango wapi? Boye kosala nango nini awa et puis après awa bokende nango wapi mama? Allo mama, towiti na wasa kosomba pondu na, na, na mboka oyo wasa. Mm -hmm. Toya kosokola pondu wana na mai ya loka po tokende ndako, pasi eleki mingi yango wana tozosala makambo ya boye. Mama, papa azosala ou azosala te po yo mama obanda kobunda boye na age no koteka ba pondu comment? Papa azosala te, papa azosala te, papa aza na ndako mosala eza te, yango tozobuka mwa pondu po bana bazwa, bazwa moyen kolia. Na Sikoyo nde owuti nango na wasa bongo mama, wasa yango eza wapi? Musika na awa ou comment? Wasa eza musika ezali awa te. Boyaka na transport be boyaka nango makolo? Toyaka kaka makolo ka transport eza te. Nde boye nango awa na mayi ya lukaya bosokoli et après bokende nango wapi? Biso toye na mayi towuti na wasa toye na mayi ya lukaya tosokoli après toke na kati ya ndako. Sikoyo boke na kati botekela yango liboso ya ndaku boke teka wapi? Toke matete toke tia na matete. Ti wenza matete. Ti na wenza matete. Ah na wenza matete eza musika bokendaka makolo ou na transport? Biso tokenda na makolo toke na ndako tolali tongo etandi tokende na makolo na wenza matete toke teka. Ti makolo boke oteka pondu. Toke teka pondu. Mama kaka nde ozoteka pondu nde yango wana ozolesela bana ozozwa soin ya famille mobimba kaka na pondu oyo? Kaka na pondu oyo kaka nazozwa soin ya bana na classe ya bana kaka na mwa pondu kaka tozoteka kaka. Soki toteki tozwi tobunibuni nde topesi mwa classe ya bana ka mwa minerval tozwi topesi bana kaka ndeni moke moke tozobuna kaka na pasi kaka mama. Oloba nini na gouvernement na biso? Gouvernement na biso nakoloba boye pasi eleki mingi moye bosalisa biso tobonga na kati ya mokili na biso na kati ya Congo na biso pasi eleki mingi penza ata nde tozo souffrir boye tomema kifunda poni ba mama boye mo tovanda na ndako eza te ba papa bavandi biso ba mama tozoke tambola eza pasi mingi na minerval ya bana tozokoka lisusu te. Mama oza na bana boni? Naza na bana 8. Bango nioso baza kaka na ndako epa na yo? Baza kaka na kati ya ndako. Bazo tanga bango nioso? Bazo tanga te, mosusu bazo tanga te, botanga ndenge nini? Moyen eza te. Moyen batanga eza te. Donc soki oteki pondu oyo, oye osombi biloko ya kolia, yango nde eko pousser bino bolia na ndaku, donc soki oteki te bokolala pe nzala? Biso soki toteki te moyen olia eza te, tolali nzala. Soki oteki wana bolie, soki boteki te moyen bolia eza te, soki boteki bolie. Sikoyo soki tosali boye te moyen eza te soki obeli pe bana bakufi nzala moyen batanga pe eza te. Sikoyo papa azalaka kosala ou alukaka musala azuaka te ou bien abandaka kosala dejà alongua musala? Papa abanda kosala sikoyo azua musala te avanda na kati ya ndaku musala eza te akoki azobunda bunda po azua musala musala eza te. Yango oyo esengaka yo oteka pondu? Yango nazo senga nateka mua pondu po asunga biso na kati ya ndaku pona kolia na bana. Oko passer micro pa mua muasi. Bonjour tantine. Bonjour maman. Tomoni yo mwana muke boye na age na yo yo pe oza awa na kati ya ba pondu ozo sala nini? Toye teka pondu na mama pasi elekani mingi soki toteki te tolia te. Sikoyo est ce que yo otangaka? Nga natangaka te. Otanga te pua nini? Moyen eza te mama. Mwa pondu oyo toteka kaka toluki ya kolia na ba yaya na biso oyo batanga topesi bango mwa mbongo minerval esili nga natangaka te. Oza na age nini? Nga naza na 15 ans. Donc okota classe te banda obotama ti lelo? Te nasuka ti primaire seyo bon po na continuer mbongo lisusu eza te na tiki. Mais nde boteka pondu na maman ko debrouiller ata otiaka ata mwa carte po esunga yo na ba classe na yo. Oya maman akenda na mikolo na zamba mikolo misusu ake mikolo misusu afandi carte oyo atiaka atiaka pona ba yaya na biso wana basilisa na classe Après biso to bunda bunda kaka bo to koti Donc classe. bazo sala bino tour ya kotanga ba mosusu ya likolo ba silisa après bazongeli Eh bino. après biso to zongela. C'est vraiment pasi, eza vraiment pasi mingi eh balandi na biso ya les amis TV bozo mona kaka batu nde bazo souffrir na mwana ya age ya 15 ans azo tanga te, azo teka pondu donc likelemba ya kolia et tokota pe likelemba ya kotangisa bana awa na rdc mwana 15 ans azo teka pondu po batia carte po ba yaya na ye batanga nanu basilisa Soki basilisi et après ye pe bakotangisa ye donc tour à tour mawa trop. Bonjour papa. Bonjour maman, nazalaka na mayi ya lukaya awa natetaka mabanga pe na mataka zelo awa pe nasalaka jardin awa. Musala nde nasalaka yango wana, naza na musala mosusu ya kosala te. Sikoyo na musala jardin ozosala yango nde efutelaka yo ndaku ezo kipe famille ou comment? Merci, musala ya jardin nazosala na koteta mabanga yango nazokoka kofutela ndaku et yango pe nazokoka kofutela bana na classe. Yango pe nazo kosalisa famille kaka na musala wana. Banda mbula boni obandi musala na yo ya koteka mabanga na mayi ya Lukaya? Bon, banda na bandi musala ya koteta mabanga na kanti 25 ans ekoki. 25 ans na musala oyo? Na musala wana. Est-ce que oza na lopango? Bon, naza na lopango, mbongo ya kotongisela yango eza te. Tala kaka bamakambo eleki mingi. Sikoyo ofandaka na ndako nini na kati ya lopango yango obi mbongo ya kotongela? Sikoyo navanda na ndako ya kofutela. Nafutelaka nde ndako. Lopango na ngai naa natongisi te mpo makoki mpena naa ekokami te. Ndako yango ofutelaka combien awa? Ndako nafutelaka 6000 francs. 6000 francs congolais. Boza na mai ya komela ya bien kote oyo? Mai ya bien ezali, tomela bamai ya bankelu et puis na bamai oyo bamindele batiela biso awa. À part ça, na mai yango batiela bino eza gratuit, bofutaka te, eza ofele ou comment? Non, tofutaka nde, tofutaka. Bofutaka? Bidon moko, enfin bidon moko tosombaka yango na 100 francs. 100 francs. Bidon ya 20 litres, 5 litres ou comment? Oyo ya 25 litres wana. Nde bosombaka 100 francs. 100 francs. Na bidon moko 100 francs, 100 francs. 100 francs. Donc soki oza na 5 bidons, 500 francs. Soki oza na 10 bidons, 1000 francs. Nde yango wana bovivaka bongo. Merci. Boza na courant mpe awa kote oyo? Bon, courant en tout cas ezali, bandako nyonso mpe courant ekota. Malgré ya balabala epelaka lisusu te, mais ya ba ya bandako en tout cas nde ezali. Bafutisaka bino facture combien? Bon, facture nanu babandi te, babandaki makambo ya facture, mais ndenge bayelaki basalaki comité, bamonaki ke donc niveau bamemelaki yango te. Maintenant lelo nanu tozwi so comité te, mais nde courant nde ezali, mais nanu tobandi kofutela yango te. Ça fait combien de temps banda bakotia bino courant koto? Bon, en tout cas ba 3 ans en tout cas. Depuis bozwi courant 3 ans. Okoloba nini na gouvernement na biso, papa? Ah ya ya, neti ngai mama, na gouvernement na koloba nini? Totalaka kaka boye na miso, soki mpe bakobongisa, soki mpe bakobongisa te, Nzambe kaka moto akoyeba. Tokosala ndenge nini, mama? Tokoloba nini? Neti nga kutu boye, nakoloba nini? Sikoyo mpo na yo, oponi élection ezala ou ezala te? Mon mama, neti na ngai moko, neti nga moko Toma, lokola natelemaki wana nalobake élection ezala te, vraiment ata yo moko nakobandela yango ndenge nini? Ok, merci papa Thomas, merci vraiment. Merci. Tomoni papa mosuku noza liloba kobakisa. Pesa papa micro. Mbote papa. Mbote mingi. Kombo na yo, papa? Kombo na ngai Bayelo Bangwelo Wali, tata mapasa. Tomoni oyo na mai ya Lukaya, ozosala nini, papa? Me nauti na Donc yo osalaka jardin. Mosala eza suti ozali kosala liboso balongola mosala oyo, oluka kozwaka te? Nalukaka, nazwaka te, mpo bamisala yango ata opesi demande, eloko moko te. Natanga, me eloko moko te. Yo tanga nini comme mosala na? Ngai nalanda biochimie. Nasali na biochimie, après naye korater examen d'état, nasali mosala ya leta. Mosala ya leta esimbi te, naye kozongela na nga kaka jardin, naosala jardin. Donc yo osalaka kaka jardin? Yango ozovivre na famille mobimba? Ozotangisa bana? Nazotangisa bana kaka na mike mike wana. Oza na bana combien? Ngai naza na bana 11. Batangaka bango nyonso? Naza na bana 11. Nabotama mapasa 3 fois, mibale bakufa, natikala na 9. Mobali moko, basi bazotanga ou comment? Bamosusu bazotanga te, bamosusu bazotanga. Pourquoi bamosusu bazotanga te? Bazotanga mpo possibilité baminerval yango ekoma, donc tolobaka moya koloba eza te. Osenga nini na gouvernement na biso? Nasengaka na gouvernement babongisa makambo na Congo. Congo ebonga mpo bana na biso batanga bien. Ebonga koma, papa? Loba oza nango. Naloba, mais vote esalema mpo tozwa makambo ya sika, makambo nyonso ya bien, makambo etambola bien. Donc président sika ya makambo nyonso etambola bien. Mais basala élection eleka. So élection eleki, oyo tobakopona. Ok, merci papa Thomas, ozongiseli biso. Merci papa Wali. Papa, papa Wali. Ah, papa Thomas nde alekaki. Merci papa Thomas. Bon, merci na bino mpe nde. Ok, merci papa. Kitoko. Les Amis TV ya biso moko e. Kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza e. Les Amis TV ya biso moko e. Botala bafilms, botala. Les Amis TV ya biso moko e. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko e. Ebanda boni yo fina? Les Amis, Les Amis, site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo fina? Les Amis, Les Amis, site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko e. Site malamu nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza. Les amis TV ya biso moko e. Mbote tantine. Eh, mbote. Tomoni yo na bassin ya pondu ozowuta boye owuti wapi? Nawuti kota Ndibwa serie kuna na manenga koluka manga. Koluka manga ya koteka? Eh. Namoni yo na bassin ozoteka manga. Oza na mobali aza te ou comment? Bon, naza na mobali mais misala eza te. To vivre na ba vie difficulté biso moko tokoma ba papa. So toluki te moyen to vivre eza te. Oza na bana combien? Naza na bana misato. Manenga yango otangi eza à peu près eza mosika okokende na transport ou Eya mosika makasi po tolongwaki banda 6 heures. Tozwi pe manga yango te ekomi ya kowelela nde tozonga heure oyo. Donc nde ozwi manga te boye lobi moyen oteka eza pe te? Moyen nateka eza te, moyen pe bana balia eza te. Sikoyo yo mutu otangisaka bana ou bien papa? Nga moko kaka maman, ba papa bazo souffrir. Baluka na voie normale, l'etat atindi batu na nzela bakanga bango. Donc ba danger ebele. Kokanga bango ndenge nini? Akomema moto ake sala ba roulage batelemi, babeta bango matolo, babotola bango ba mbongo, bamema ba moto na ba parquet. Akolanda kuna bakomi ba complications ebele ebele ebele. Donc mboka etikala ya bango. Biso tokoma kaka ba esclaves. Tonyoka nde tolingi. Donc ba papa moyen babima baluka eza te parce que tracasserie eleki. Moto tracasserie eleki makasi. Toviva na pasi. Autrement osala eya te. Soki natiki bana na nga ba illettres lobi lobi ba pe bana basi omoni te ke esimba te. Donc faut nasala nionso na souffrir nakoma nde naza boye po kaka naluka vie ya bana. Na ba ecole yango donc tozo to souffrir kaka to souffrir kaka. Donc nzambe ye moko asunga atindela biso bato ya malamu po bato ya kala esimba te donc ba changer nde bato ya malamu baya de toute façon totangisa bana mibali na biso bazwa misala. Bon ba changer bango comment mama? Bon ba pesa nde bazo pesa ba propagande donc tosala ba vote to vote bato tomona ke to vote te ba to souffrir to to vote te po batu oyo bako remplacer biso ba bakisa biso pasi mais de toute façon ke baya pona ko changer biso ata toluka na biso kaka po bazo tikela biso ba mbongo na ba ndaku te ata toluka mais mua equilibre ezalaka hein mua savon ezala oke pe osombi biloko oke oteki omoni pe mbongo po tozo somba biloko osombi eloko par exemple na 20000 oke na wenze oteki 22000 batu ya l'etat batomboki oyo aye salongo oyo aye ticket papa na landi benefice akangi biloko ake na ngo na commune Oke na commune bakoma olukelo makangu po bazongiselo bazozwa 1800 atekela bana alors mbongo mboka yango ekoma na ya l'etat ndeti biso ba civil boye toza na valeur te to souffrir na depasse osombi biloko ya mbongo ebele nazwi benefice ya malonga te benefice wana naketikela bato ya wenze ba agent de l'ordre ba policier salongo ok biso toyebi policier eza mosala ya salongo te mais so aye salongo fine ye 200 fine ye 300 donc to vivre na Na pasi ya makasi. Na pasi mama na nga. Sikoyo bassin boye ya manga bosomba yango na combien? Bassin oyo na ndeti na cote towuti wana tobanda kosomba yango na 2500 2500 lere ozwa ba moto okomi kuna okokoma na ba 20 ba 20 et quelque po moto wana tango okatisa na rail batia ba FARDC wana okatisa na moto aza oblige atika mbongo so atiki te babosana ke biloko euti esika pasi koluka baozwa baniata ba manga Ba bosani ke owuti osomba yango donc moto aza oblige apesa bango mbongo po aleka na moto na biloko nowuti osomba. Sikoyo na na bassin boye soki oteki bo beneficiaka à peu près combien? Bon soki tosombi bassin tosombi koto oyo koto osombi no na prix 2500 na zamba kuna musika tango oya boye o depasser ba moto oke kuna oteki donc tolanda ye mosusu olandi 5000 opesi mbongo ya mesa opesi mbongo ya salongo obengi ba soda baye bato ya mikanda baye. Donc omoni otika na 1500 mais de toute façon comme toza kaka batu faut ozala kaka na mwa economie mpo oza na bana ata loso mafuta balia papa mama na nga balia balali ntongo etani nazwi susu makolo nasali nini na ye donc ndenge tovivaka yango wana papa. Ok merci maman merci pour na na ko répondre na ba question na biso eh, bon ale nzambe akosunga nyonso ekoleka malamu. Merci maman na nga na sepeli pe bo continuer mosala na bino malamu. Ok merci. Ok merci mama tokoloba. Bonjour mama olingi oloba? Bonjour tomoni yo awa na mai ya lukaya mosala nini osalaka mama? Nga nde naza boye nasalaka jardin mm -hmm. nabalolaka mokala mm -hmm. naloni ndunda mm -hmm. ndunda ekoli avo ekola natie kisi mpo ekola mm -hmm. bana bazotanga na pasi na difficulté mm -hmm. donc misala eza te na bapapa mm -hmm. Soki osali ndunda te, osali jardin te, Bana bakokola kaka lokola ba voyous ndenge bozomona ba kuluna na kati ya mboka na ba na ba voisins na kati ya ba matete wana. Mpo mboka ebonga sikoyo faut basala nini? Donc mpo mboka ebonga bango bakonzi ya likolo batia ba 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 compagnie mpo mibali na biso basala. Mibali na biso soki bazosala biso mpe tala na tala position naza naza mwasi kitoko mais nazobeba mpo ya nini? Jardin eleki makasi. Jardin eleki makasi, mosala makasi lokola mobali. Mpo na nini mobali toza nde kaka tout le temps kaka place wana donc na minute oyo kutu abuki matembele mafuta eza te fufu eza te makala eza te finalement sikoyo tozoyoka ke o ba ba depute bazoyela biso baya na ndenge malamu basunga biso tosepela bote ezonga ndenge toza boye tozonga babebe bapapa na biso mpe baceintire ekanga mpenza kitoko ventre mpenza ndenge ezala mpenza ndenge ezalelaka na ndenge bamama babotela biso kala baprovisoire na ndako mwa saki ya loso mwa saki ya fufu provision provision mpo français ebungi mpo tala kaka nzala eleki. Ok, merci mama, merci vraiment. Bakonzi balandi, bayoki yo. Merci mama. Ya kobakisa eza nini? Eloko kobakisa vraiment, tala nzela, botala nzela, courant ezopela biso lokola na lufu, mais nzela mabe ya mabe. Moto otambola bien eza te. Vraiment awa na Lemba Imbu babi nzela eza bien te, toza na pont ya Lukaya. Pompe eza te. Mai ya komela mpe eza te. Bapompe oyo oyo pene eza koza lezi na kati ya lupangu ya robinet. Ndenge bino boza kuna bovivre ko obimi kaka ozwi brosse na kopo otie na pompe obrose, mais oyo ya biso kozela mwana banda akendaki kofokofoko 10 heures, monoko se eyaki solo, okobrose heure nini? Papa, bamama, mama na ngai, papa, botala biso mpena malamu, bakonzi ya likolo bayokela biso mawa. Nga mwasi kitoko, naza mwana 76, mais nakokoma mobange mpo na nini? Mosala bilanga, soki bakotindela nga ata barosoir, batinda. Ok, merci papa, bayoki yo. Batindanga barosoir. Merci, merci, merci vraiment, merci na banda biso ya Les Amis TV. Vraiment merci na baye nyonso bomesana kolanda biso. Awa tozalaki na Lemba Imbu au pont ya Lukaya, mai ya chute de Lukaya likolo. Ma tozalaki awa. Merci na baye nyonso bomesana kolanda biso. Merci na baye nyonso boza kos'abonner chaque jour na chaîne na bino. Merci à toi mon boss Papi Mokoto, est-ce que ezwami yo? Merci vraiment. Bomoni bahabitant ya Lemba Imbu ndenge ba s'exprimer devant bino. Vraiment bazosenga ba aide, bolobela bango na gouvernement, tout tout tout, makambo nyonso ezala bien. Merci à toi balobi garçon plaisir, et pourquoi pas à Dimitri Bongania, moto asimbi bilili. Merci à toi Vanette Bindanda Landu na Belgique, Liliane mama na Matteo na kati ya Wezenbeek, et pourquoi pas na Eric Atika, autrement dit Kenjo, et Kaska Tumbai papa na Archange, moto asimbi masolo ya Turquie quoi, balobi service traiteur Hero Africa de papa Ngina Mau na kati ya France, ba gros bisous. Pourquoi pas à grand joueur na kati ya France Patrick Etimi, grand frère ya Trésor Etimi, ba gros bisous esika ezwami bino. Merci, merci, bye, à la prochaine nde toyeli bino lisusu ba news mosusu ya kitoko. Bye. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micros à la fois, nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te, boluka nga mpe mopanzi oyo te, boluka nga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que na fandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bosabone, kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka mise na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner, eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana. Mosapi oyo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti. Mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli. Ofini kaka na rouge wana tui. Ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya misioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana. C'est-à-dire ekokomela yo ok seke okomi e na les amis. Wana okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis TV. Oyoki nga? Abonne-toi. Et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, nakosengela epai ya Nzambe, asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais ceux qui s'abonnent te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto soki etumbi na loboko oyoka ndenge eswaka soki etumba yo na kati nzoto mobimba okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya les amis tv nil part ailleurs ici les amis tv i love you les amis tv i love you papi mokoto good morning my friend i choose is chaîne kitoko lilo i choose chaîne kutorio i love you i love you papi i love you mokoto i love you papi Les amis TV. Bon s'abonner.